Hello, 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 hello. Hello, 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 hello. Na partager, ba partager kaka. Hello, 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 hello. Ba partager kaka. On ne sait jamais où. Les amis, bozala wana, les amis, bozala wana, naza na thème kitoko, naza na thème ya bien makasi, les amis, bozala wana, les amis, boyoka, oyo ndeko na bino Mimi Selunga TV, ayeli bino na pokwa ya lelo, les amis, bobima te, les amis. Na partager, les amis. Allo, les amis. Bokoto, to solo la e. Bokoto e. Les amis, bokoto, to solo la e. O azana ligne, apesi mbote. Nazana thème kitoko. To solo la nanu bandeko paske mukili oyo mbilingeleki bomoni lelo vraiment na yeli bino susu na live ya Facebook na kimi bino mwa tangu molai donc na ye vraiment na ye na Facebook lelo naza na mwa thème moko a bien paske na omona bato ebele misu baokota YouTube te ezosenga pe lisusu bonsoir papa Sami Selunga mon cœur donc bato ebele ezosenga naza otengama eza ndambo ah bon bongo boye sko nasane la sanga kuna ah bon c'est bon ah zela boye c'est bon non oh ba live opeza makambo eboniko Bonsoir, Maman Catherine, mon leke, maleke. Moi, l'écolo? Oh. Zela. Ah, ba technique, boni boyko. Boye. Yes. Laksa kuna. Ah bon. Mais non, on a été ndambo. Oui, c'est bon. C'est bon. Oui, bien. Ah. Non, on a été ngambo. N'habite sur un alika. Ok, samedi kitoko, bah les amis, samedi kitoko, merci beaucoup. Naba omisat bozawana. En tout cas, nazaka na mwa thème nanga mukene na bete la bino vraiment to bongisa to mona mokili makambo mokili ezotambola na mbilinga nde mabeto lingi mokili etambola boye te donc to mona makambo ebele na mokili mobali soki baza na mwasi na ye tango divorce eyaka okomona bango mibale soit mwasi obe mobali bakomi na ba problème au mwana moko alingi kotika su vie ya mninga tranquille te mingi pese totali bato batika ba vie baninga tranquille te zaka bato bango moko nde baboyaka baninga yo moko boyi moninga me olingi vie ya mninga eza na tranquille te eza mabe vie ya mninga eza tranquille te eza malamu te bandeko eza malamu te tangu oboyi moninga omoni ke ye lisu te obe boboya ne simbi te parce que nga na benga nyonso ezaka négoce na benga ka libala nini nyonso ezaka nango kaka to do ezaka nyonso négoce tout de négocio. Allo mana, allo mia tia, mia mamá Ana Maria Xingi, muito obrigada por entrar aqui, muito obrigada minha mãe. Aqui só quero aconselhar as pessoas, às vezes as pessoas quando fazem divórcio, quando se divorciam depois
um ao outro, não quero que o outro viva bem, não é muito bom. Donc, bandeko, só que, mopandi, oh boy, oh boy. Awa, nakoto. Eza kitoko te, eza malamu te. Mana Inês, levo, muito obrigada, boa tarde por estar aqui. Eza malamu te bandeko, eza malamu te. Soki odibo divorce. Naza na Allemagne ndeko na ngai, naza na Allemagne. Donc, soki okabwani na moninga, kolinga moninga mona pasi te. Totika biloko wana bandeko. Divorce toloba deja eza mabe. Divorce eza mabe. Mana levo. Ya, mirma, temos que falar. Se não falarmos, não vai ser muito bom. Temos que falar, minha irmã. Metem aí os corações, like, nde makambu, bota ba commentaire, bota ba mitema, ngalinga tana ba bobaka mitema, Sandra Mputu, ma petite sœur. Donc, bota ba mitema, ya mi dalingaka mitema. Bozo tamba moko ba like na bino, bozo tami, yokane sanga kitoko makasi. Bon, bozo commenter, ezo sala bien. Temi nanga naza nango lelo, en tout cas, bandeko bozala na boyo kanga pena na bokebi nyonso. Temi o naza nango ezo pesa pasi makasi, ezo pesa pasi. Tozo mona batu, soki bakabwani swati mwasi obe mobali. Oyo kaka boya kamoninga, ponga na mona yango eza bongo. Oya boya kamoninga, coucou, mana Clotilde, merci beaucoup, ma yaya chérie. Merci beaucoup mana. Na olobela ka sije kaka ya ba mabala. Libala soki ekufi batu balingi kotika baninga kimia te. Na mona ngo mingi na mutu oya boya ka moninga omona falatika pe via moninga kimia. Toza na bato ebele ponga leki na bino ndeko na bino ya na bino mama leki na bino batu bazape babenganga kande nzamba pesi ngama munoko koloba kaka koloba donc tozo loba ko conseiller ka batu ba conseil zo sala tellement bien makasi batu pe bazo sepela misu pe bazo benga bazo ba mama mimi oza munoko ya kolobela donc ilobela na nomwa likambo ezo sala mbilinga e pesa kitoko te. Donc, bandeko, topesa, tozala na malamu, tozala mitema malamu. Tango monike na muninga no ezo simba te, bo sali ba, po, diaba baka divorce eza mabe. Mais soki eye, eza ba makambo eyaka nango. Eza makambo eyaka, soki divorce eye, ponga na benga nyonso na vie o ezaka nango kaka dialogue. Soki dialogue e simba lisu te, donc bozo négocier lisu te, ezo simba te na vie makambo ezaka négoce. Soki boyoka ni c'est bon. Soki boyoka ni te bato bakabwana kaka eloko oyo batika te nzambe kamta zaka na e de tout le temps. Nzambe azaka na biso kame oyo ezake muto libalo ni soki bomone ezo simba te batikaka. Metango tiki to lingaka te ke baninga otik bokabwana muninga to lingaka te batu bakoma na ba problème. Si tu na libalo eboti bana eza malamu te. Tangu ke olingi su moninga te be boza susu libala te pona nini batu balingaka soki bokabwani moninga akoma komona pasi eza malamu te. Soki moninga komi komona pasi aza mususu mama bana na yo ta musu papa ya bana na ndeyo osepeli ozokanisa bana na yo te bazanga un jour mama ou be bazanga un jour papa eza malamu te bandeko. Yango lelonga mama mimi selunga na yeli bino ka mwa conseil ya mukenga ndeko na bino leki na bino eza malamu te. Totika ba comportement wana soki batu mibale balingani bakabwani totika via muninga ezala na kimia. Totika ka via baninga ezala na kimia. Toyaka na bambilinga te ke ozawana okomi kolinga muninga a souffrir akenda banda kobela akonda poyo osepela eza malamu te eza gentil te. Eza gentil te. Eza malamu te. Eza malamu te. Dimine mo muke kuna chere.
eza malamu te. Soki bokabwani na moninga nazomona ba commentaire te bandeko botelemi ka bozotala Mimi Selunge bozota ba commentaire te bopemisi pe ba j'aime eza malamu te, eza malamu te. Soki bokabwani na moninga tika moninga tranquille. Eza na ndeko moko abetelinga lisolo abi mama Mimi Selunga nazo comprendre te. Mwana mwasi wana ye moko alingi nenga lisusu te. Alobi ke alingi lisusu te esili na sali nyonso o mobali asalaka. Mwasi alingi te. Abika ke esila tokabwani. Mais akomo menenga vie dire. Donc akomi ko menenga vie moko ya pasi mama. Ao menenga vie dire pena. Ozomona. Eza malamu te. Lorraine bapesa aka mbote o. Soki bokabwani na moninga pona nini soit makambo ezaka mibali te obe basi te. Soko kabwani na moninga tika vie ya moninga tranquille. Nzambe aza nzambe ya bato nyonso. Kolinga te soko kabwani na moninga surtout bobota bana olinga ke moninga wane pa yake akende ko souffrir. Tomonaka mingi akabwani na moninga akomo landelaka vie ya moninga salaki nini alataki nini akomi boye abebi banda na tika banda to boya na akezwa mwasi mususu akolinga akezwa mobali mususu akosale lokolanga no bandeko eza mabe. Tant toloba divorce eza mabe me bato bazo sala ngo tango arrivé ke eye tika vie ya moninga tranquille. Tika moninga na tranquillité. Tika moninga. Koyela moninga bambilinga te. Koyela moninga bambilinga te ke po boboya nifo monika ka souffrir abeba ayunduki akomi kitoko te wana nde yo sepeli. Et pourtant kotala bomona bazana bana. Babota bana. Mais ozolinga mama bana na yo a souffrir. Ozolinga papa bana no akoma kobela ta AVC. Po yo kakoloba ke ndenge kutazalaka na yo ozwaka raison ke ndenge kutu bozalaka. Azalaka bien. Non. Eza malamu te. Bandeko nyonso bokutana na video nanga. Soko za divorcé. Même ozaki na tort. Obozaki na raison. Tika moninga avanda kimia. To tika baninga bafanda kimia. Vie et continuaka. Divorce yaka me vie et continuaka. Soki moninga azo vivre na bien. Yo niko yoka suteke okuta lataki, okuta melaki, okuta liaki, wana yo muteme vimbi. Akanisa ifoto, abimi boye, asali boye, azongsi boye. No, eza malamu te. Okomi kaka kolandela ka muninga, okomi kaka kolandela ka muninga. Alata te. Alia malamu te. Abima bien te. Akomaka kubuka po yo kako sepela ke tango tozalaka azalaka bien. Siko lelo mana rosa boatag. Siko lelo lokola toboya nina ekutu tala ndenga komia nzuluka. Non, eza bien te. Eza malamu te bandeko. Soki moninga abebi mama bana na obe papa bana na yo. Yo kebeta maboko poani. Pourtant tozaka couple, au moins na couple boybo ke bo abino mibale oya tie moninga loboko atie Isabella, Isa de moi ma copine, merci beaucoup na présence na oya Isa na olobela kama makamba ba divorce po mabezo kota makasi na biso batu bakomi soki akabwani na moninga fo alinga ka moninga souffrir. Falinga ka moninga souffrir amona pasi soit na basi soit na biso mibali pardon soit na biso basi soit na mibali batu balingi moninga a souffrir soki moninga azomona bien kaka bokabwani wana yo muteme komi pasi fale kako mone kaka anzuluka falo mona ka moninga kaka sila wana yo siko lobi bravo batu bakoloba kutu tanga zaki na mimi azaki ne bien lelo lokola basali divorce tandenga komi mabe tala ndenga mana Rosa muito obrigada mama boa tarde wana batusko kwa tala kutu nda komi mabe
omona ete nga bebi nzoto akoma kutuma bakoma kokekolia bamalewa kuna tant tozalaka nga nazolambela ye toswetaka baninga bonheur libala toza na sa mokili o soki bokabwani na moninga swete kaka moninga bonheur souhaitez moninga surtout soki bobota souhaitez moninga a vivre malamu sambela nzambe apesa ye long temps sambela nzambe apesa vie ya ebele apesa ye vivre ma ya ebele parce que abokola bana eza malamu mingi memi okenda obe mwasi akenda tango bozoyokana ke baza bien eza malamu mpona bana na bino eza malamu mpona bana na bino moko eza bien mpona bana na bino bandeko na omona bakommentaire na bino te ndeti bozoyoka te makambo nazoloba nalingi bokomantaka nayebaka parceke bakommentaire na bino mpe epesanga baide mosusu ekomotive nga lisusu soki bozosepela na teme yango bokomante ekosala nga tokos eza bien te oui mama Iza eza malamu te tozomona ngo mingi bato soki bakabwani alingi ka moninga ke emona pasi eza malamu te pe mingi bato basala bongo eza o baboyaka nde baninga ye moko aboyi moninga me akomi su motema mabe olata te olia te olia te olata okema na Lauriana danke olia te olata te pona ye kaka wana nga siko na mona yango na bengo ezaki motema mabe Muito obrigada mana Rosa, merci beaucoup mana, merci talaka makila na Yesu moka kofandi bobi nzamba osala na oba kufi toleki ba on eloko te ozika komi pietiki kaka mwa bote ka esala bien talaka batana biso pese bebi nango moyo kende libande ezate lelo pe feriadu donc ofandi ka bomi petiki ka kolobi na ya osala ta video na te ata baninga tote ya matopesa na maele parce que nga aloba mimi selunga na koka na nga maele te na leka pe maele te toza na mwa babuso bana biso to pe na mwa fi maele na biso mais nzamba zo sa ke mwa grâce ya muke mwa conseil bato pe bayoki mama mimi ke liboso donc eza donc nzamba te kati na nga eza donc nzamba te kati na nga naza eza ndenge na nga nazo forcer eloko te donc bandeko bo soutenir nga makasi ekosala nga ba bien makasi ekosala nga ba c'est bon bokende na YouTube bo s'abonner na muto nanu asabona te na YouTube nanga kende s'abonner ekoporter nga un plus penzamba kopambola o makasi parce que eza donc nzamba te kati na ngai eza donc nzamba te kati na nga vraiment eza donc nalakisa suki Lauriane yo bongo na nga mona fabriquer ka suki mwa basuki na nga pembe te na fabriquer suki na nga ya Lauriane merci beaucoup ozomona donc tolinga baninga baza malamu soki bokabwani divorce ye nyonso na mokili eza yango permis nyonso eyaka nango nyonso eyaka makambo eya mpona bato makambo ya pona biso bato mais soki likambo wana ndeti ya divorce ye kolinga moninga na yo akende kosouffrir te eza mabe tika moninga asala vie na ye tika moninga asala vie na ye tranquille tika moninga asala vie kokende koyela moninga bambilinga te koyela moninga bamakambo mabe te merci beaucoup te omana Orlando koyela moninga bamakambo mabe te ke moninga a réussir te na vie ke moninga amona malamu te na vie moninga kende ko souffrir et pourtant oyo zoluka souffrir papa ya bana na yo oyo zoluka souffrir mama ya bana na yo tozaka na mitema wana ya mawa meme kutu divorce yango eza soki bolingi divorce te bokabwanaka te po soki tozokabwana seke to signé que divorce ya mais tant to signé ngo ke ya après faut respect ezala to pesa na respect to yeba ko se respecter moninga pas respecter yo kozala mutu wana te ke lokola kaka bokabwani aloba na komona moninga na pasi ozo sepela omona moninga mais ozo sambela nzambe
ozosambela nzambe. Nzambe nini oyo tozosambela bandeko? Nzambe nini tozosambela yo ozolinga moninga souffrir? Meme kana ki camarade boye eza kana ki mwasi na mobali te, meme na ki camarade boko oza ba camarade lelo esimbi te bokabwani banzela. Eza makambo ebele ekabola abato, eza na makambo ebele ekabola abato. Soki bokabwani, merci beaucoup ma Chantal de moi, merci beaucoup mama patro anangai, merci beaucoup mama dada, merci. Ozomona soki bokabwani na moninga, meme bozai ba camarade, tika vie ya moninga tranquille, tika vie ya moninga. Mais tozomona lelo omona mutakomi kokeko donke Facebook ya moninga abimisa ba photo na ye, atala ka moninga lataki nini, atala moninga bimi kitoko be a baby a changer. Oh, mais yo moko mutu olingi su moninga te. C'est quoi ça? Pona nini comportement ya boye? Pona nini makambo ya boye bandeko? Eza malamu te. To changer ba bizale na biso, to changer ba comportement na biso. Soki okabwani na moninga, soit mwasi, soit mobali, tika vi ya moninga etikala na kimia. Tika vi ya moninga ezala na kimia. Koyela moninga bambilinga mbilinga te. Koyela po deja bokabwani ta mususu moninga zo souffrir. Po divorce muta souffraka tio komesana. Ta mususu bozo souffrir bino mibale. Botikala na kimia, bofanda na kimia. Lelo biso tomona bamindele musomona bakabwana na bango. Me ozomona bazana dialogue ya bena bana, pona ni baebi bana bazana kati. Dialogue ezali, me lelo biso ba africain, soki bokabwani kana mutu, ekomi basolola kalisusu te. Nanzela bakutana te, mwasi akomi kokima ba fete, mobali akomi kokima ba fete, ote na liye kokutana petite wana te. Me bokabwana kipwani, seke bolingo ezali. Omante ke fobozonga na bino. Seke bolingo ezali. Po soki ke bo signé pena divorce yo bwena botika vie ya moninga tranquille, nga nazaka wana. To tika ba vie ya baninga tranquille. Soki olingi no su moninga te, tika vie ya moninga tranquille. Kozala wana te, omona ka moninga koma na pasi, omona po soki moninga komi na pasi, surtout soki boboti moninga ke na liwa, bana na yo mtu ba opedre mama, bana na yo mtu ba opedre papa. Eza malamu te pona bana no totalaka bana, totalaka bana bandeko. Tango omoni ke bokabwani totalaka bana, totalaka bana po bana balingi papa, balingi pe mama. Metango olingi moko na bino alinga moninga souffrir, moninga mona pasi, eza malamu te. Eza malamu te. To tika ba mentalité, auto changer mentalité na biso ba africain. Soki bokabwane ye, tika moninga na nzela ya kimia, tika moninga na kimia nyonso. Tika moninga na kimia, asala nzela. Soit mwasi na wabaka na mwasi te na mobile te na oloba na ayambage party. Seja mulher, seja homem. Depois do divórcio, deixa o outro viver em paz. Deixa o outro viver a sua vida em paz. Deixa o outro viver em paz. Não adianta querer que o outro sofra porque você estava com ele, já se divorciaram, não sei o quê. É Deus, a vida de todos nós está nas mãos de Deus. As nossas vidas estão nas mãos de Deus. Ninguém dono. Ninguém dono da vida de ninguém. Ninguém é dono da vida de ninguém. Deus é o dono das nossas vidas. Quando já não estás junto com alguém, com o teu parceiro ou a tua parceira, deixa o outro viver em paz. Deixa o outro fazer a sua vida em paz. Ou a outra fazer a sua vida em paz. Seguir a sua vida. Não procure doença na outra ou no outro. Não procura maldição no outro ou na outra. Você faz a tua vida, ela também faz, ou ela faz a sua vida, você também faz a sua vida. Isso é assim, é muito importante, irmãos. Por que ser assim? Temos que começar a pensar, temos que começar a pensar também. Temos que pensar também, quando estávamos juntos, o que era de bom. É isso. Toka ni sakabolamu. Toka ni sakabolamu. Ya solo mahalo gani bana batu bayoka kapasi. Bana batu bayoka kapasi. Totala kabana. Bana batu bayoka kapasi. Bana batu bayoka kapasi. Na likambo divorce ezaka bana. Yango soki divorce se ye.
toyeba pe kopesa na éducation toyeba kosedike nanu babiloko eyaka après divorce wana okomomona kaka na bandako nalandela vie na ye nasale mabe non bamisusu omona ke koboma mwasi mpo nini badivorsa mosusu akeboma mobali mpo eza mabe eza malamu te nde bandeko eza kitoko te totika biloko wana donc lelo teme na nga na mokuse nyonso nalingi video eza molai makasi te mpo bandeko mosusu baolanda yango pa après napesi bino nyonso vraiment merci napesi bino merci beaucoup na o botiki bata na bino ta mosusu bondeki mpe bana batata bamama donc boye botalanga mwa moke naza nanga especialité eza ka bolingo ya bino pa ndeko na bino Mimi Selunga donc eza bongo tolingana bandeko tolingana etake toza na bomoi tolingana soki moninga sala newe eloko te eza inutile oyina moninga ka boye même ku moninga sala likambu balimbisaka kaka donc tozala bien nazosepela na basoutien na bino nazosepela nango boye ezokoencourage nga nakende su liboso parce que même eza don soki bandeko bozana te mpona koede kokomante kolike kosabone nga mpe moyen nakende liboso eza te mais soki boza wana mpona nde bozosala kaka wana koeme bavideo na nga kokomante kopartage ezosala nga mpe kitoko makasi ezopesa nga mpe bacourage ebele mana Isa merci beaucoup Isa merci beaucoup Isa merci beaucoup Isa de moi Isabelle moi c'est mokuse Aleki Tabanelengi, merci beaucoup. En tout cas, Lauriane Isa, c'est na lobby déjà. Moi, c'est mon coup, c'est Aleki Tabanelengi, merci beaucoup. On a quel sous na mona sous ma caisse, moi, c'est mon coup, c'est Yoka si me fanda danke. Merci beaucoup. Na sepeli na présence na bino nzambalola mona bina batela bino mana levo. Essa irmã que nunca envelheceu e nunca vai envelhecer, minha irmã. Mana levo yo bongo nanga yo kabata yo tali mwasi okumisi nzambe muito obrigada mana levo Roland bonsoir ndeko nanga merci beaucoup mana Lauriane de moi ma petite sœur propre leki ya yaya na ye Mimi Selunga mida donc na pesi yo pe merci beaucoup Lauriane yo yebi kaka ndaku nanga eza ndaku na yo ya yo eza ndaku nanga donc peselanga chachami nanga bambote na pesi pe mon mari Sami Selunga aza wana tout le temps pona ko aider mwasi na ye atikaka ngai te aza wana pona kotia loboko vraiment eza malamu mingi moninga azosala eloko yo pozoya wana ozobakisa implice en tout cas merci beaucoup papa Sami nzambe apambola yo makasi zala kaka bongo ko changer te merci beaucoup vraiment na pesi bino nyonso bato bozalaki wana bambote oyo azokoma te moyen mpe nayebake oza wana eza te pa Mimi Selunga libanga ezaka nango ya ofele donc merci beaucoup wana en tout cas natiki bino basamedi kitoko nzamba lola zala na bino nzamba lola amona bino abatela bino tozala bien oyo aza en couple batela couple oyo paza ye moko continue nzambe ya kopambola nzambe akosunga na ye tozalaka pe moko te tozala biso moko te parce que nzambe nde azaka wana tout le temps na biso bana na ye donc nzambe apambola biso vraiment merci beaucoup bandeko nanga wana nazokata live nanga vraiment ezalika moi un peu à conseil ya moke kaka na pesi la joie yo ye retard conseil ya moke na pesi kaka eza tango to divorceaka ba divorce yaka to pesa na respect ezala na kimotema mabe te soki bo divorce na moninga oswati mwasi obe mobali oazolingaka moninga ke kosouffrir moninga ke komona pasi wana nde ya moni ke eza bien makasi soki moninga azovivre vie na ye bien ya omona ngo mabe eza malamu te totika bacomportement wana ezosepelisa te eza bien te donc wana ezalaki teme na nga na moya lelo après divorce toyeba kopesa na barespect vraiment eza malamu mingi merci beaucoup bandeko wana natiki bino ciao